Ba tata pe ba mama bana ya papa Simon Kimbangu, natombeli bino banso feti elamu. Pe makasi na tata mokonzi ya bule, chef spirituel papa Simon Kimbangu Kiangani pe bandimi banso ya mokili mobimba ya lingomba ya Kimbangu. Bolingo, bolingo, bolingo na kati na bino bandimi ya Kimbangu. Bomoko, mibeko pe misala yango nde elonga na kati na bino. Mpo na kosukisa, nalingi naloba boye, awa ba presenter bino papa president ya Senat na papa president ya Assemblee nationale, nazali ko interpeller bango, kosenga bango balanda na lombango likambo oyo nazali kosenga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala ferie. Nasengi na bango Nasengi na bango batala na ba representants ya peuple ndenge tokoki kokomisa date ya le 6 avril journee feriee et chomee.